Commune ya makala bourgmestre na bango aza ko bunda makasi na bandeko surtout ya comité ya sécurité pour makala ezonga na niveau nango bana makala baonga na ngo susuté mais nzela ko longwa wenzeti le destin et bébé na niveau osanganate alors tozane langa botala bino moko na nzela ya elengesa na commune ya makala na wenze ya makala bande ko bokondi mateke tozali na tango ya elanga botala ndenge nzela e koma nango fulu salité en plus tio ya régie des eaux lokola e toboka na yango mai e koma ko sopa na partout suka nango nzela e bébé on dirait que to komi na tango ya mvula talati na nini mituka e kima bakotoyo boyo ka ndenge bandeko balelisa kilokole Papa bourgmestre Makala, en tout cas papa Telema, ça a quelque chose, on pense là où est bonga. Pe bino population ya Makala, bongo salongo ya samedi, pour na bino kenda wapi. Bo Telema, bo ça a quelque chose. Po, macho yo, izande ya Sony.